Bonjour, bonsoir la famille, ça dépasse Noëlla TV, ça dépasse Ernion Sobozwami na Pesibino Bambote Bambote, na Asie, na Amérique, na Europe, na Afrique, na Pesibino Babizou, balandi à Noëlla TV, la famille, babonné à Noëlla TV, Bambote Bambote. La famille, s'il vous plaît, Ernion Sobozwa vidéo, na biso to like, to s'abonner, to partager et que ça la biso bien, surtout ba like la famille, s'il vous plaît, et ça la bien pour na vidéo etikala na YouTube. Ekutaka nango elo côté ekutaka mbongo te ozu kaka mosapi kaka ofini kaka na place wana batia boye ok. Ofini kaka wana la famille, s'il vous plaît, et que ça la biso bien makasi la famille. Bande kona biso toko bomana te la famille tozali ensemble. La famille vraiment tozo koloba pona makambo ya francophonie oyo eyoko beta na mboka na biso na Congo ezali pour la première fois na mboka na biso toyoko mona makambo ya boye ba je ya boye ndenge bayoko tonga ba hotel pe basali basali ya ba sport pona bana na biso pona bandeko na biso vraiment ekosala bien po bandeko na biso ba o bazana banzela baluka komona ke non na l'exata na nzela pa te na kende ko komisa na sala sport ekosala bien peut-être un jour pe na Europe bako komona ke non mwana wana azoko jouer bien mwana wana to kende ko somba eto zoye. C'est ça, et que ça la bien. Bande comme eloko ya mabende tozoko mona ndenge ba musicien na biso on dirait ezalaki place moko ya tabou pona bango po baya ko bimake o wana azolinga wana te o wana kuna azolinga wana te nazo loba pona Fally Ipupa na Ferregola en tout cas totika makambo ya barando o ya boy eza bien te eko ya kokoma ke fanatique ya Ferregola asali Fally Ipupa mabe fanatique ya Fally Ipupa asali Ferregola mabe donc eko kende mabe pona mboka eko kitsamboka na biso na se bandeko bazali ba musicien na biso bazo pesa lukumu pona mboka na biso bazo pesa message pona mboka na biso donc bazo kende na drapeau pona mboka na biso donc toza wana te po biso ba fanatique to pelisaka moto na côté akuna na côté akuna vraiment na moment o tozali to sala hypocrisie te to kosa te na mboka na biso po na temps oyo na moment oyo mutu oyo vraiment azobeta miziki na ye bien to kita to mata o aza au top ezali ndeko na biso Fally Ipupa artiste na biso bandeko ata bozoko ganga bozoko boya bozoko loba me na se na mitema na bino bozali na bozaba conscient bozo yeba ke non c'est Fally Ipupa qui est au top pour instant pour moment na mboka na biso. Mais tozo yebate eloko bozoko bundisa mwana ya mboka boye on dirait azali muto mususu on dirait aza rwandais on dirait aza étranger na kati ya mboka na biso pona nini ekoleka je oyo ezaka quelques jours awe ekoleka les 6 déjà ezoleka boko sala makambo mususu ezali temps ko réfléchir ce qui je oyo esili toko kende ko luka ba contrat mboka nini toko kende na quel mboka Afrique ni toko voyager obeto kende poto toko luka ba contrat ke ezali biloko ya distraction donc bozo ko tia ba artiste na biso na kata ya distraction oyo ezanga tino lieba ba raisonner pona lobby mais non ekomi kaka Ferregola a lobby boye Fally Ipupa a lobby boye mais non botika bandeko na biso bazo sala misala na bango bien to kita to mata ba fanatique ya Ferregola bozala nanu calme bo mela mai donc tozo mona kaka yo bino kaka ba gaulois ba bazo tika désordre mais to moni batu mususu ba tiepe na ba programme mutu na mutu azana place na ba tiaki mutu na mutu azana date na ba tiaki mais tozo yoka batu ma désordre te ba maître Gims ba tie bango bazo beta. Donc tozo yokama ke elete ba héritier ba Weranson bango nyonso baza ba musicien na biso bandeko ceux qui ba poni ndeko na biso musicien na biso azali rwandais te azali ndeko na biso azo sala fier mboka na biso azo beta musique na ye bien où est le problème pourquoi tozo créer beaucoup donc tozo loba ebele ole tozela ba paya bazonga bino boko tika la botiko solo la sok bomoni ke eloko boye esimba kite eloko boye ezanaki ça ne va pas eloko boye kop moko eleka ki boye botiko discuter yango après
ke bozo pesa soni na kati ya bapaya baza na mboka na biso ba o balobaka pe lingala bazali ba o bayeba te lingala pe te bakointerprete na bango na monoko na bango po bayeba qu'est-ce qui se passe. Mais botika bandeko, botika Fally azali ni étranger, azali mwana Congo, azali des pères et des mères, vraiment mutu soki tana ye ekoki balobaka mbila soki eteli ezalaka moma ya kolia. Moma oyo ezali moma ya Fally Ipupa, pardon. Fally Ipupa nzambe atie liboko. Mutu nyonso azosepela na miziki na ye ezala na ba étranger bazosepela na miziki na ye ezala bana na biso babinaka Fally, ezala bamikolo bazobina Fally. Totika ki jalousie, totika ki motema mabe, totika keto ezali eloka mabe ebomaka. Okuboma mutu sans le savoir kaka pona ki motema mabe pourquoi batangaka kombo na ye, pourquoi ezali kaka ye. Non, ezali tana ye. Ba musicien na biso babimaki ebele to monaki. Mutu akoloba susu azali te ba Weranson basalaki tana bango donc ba Koffi Olomide bazape kaka. Donc mutu na mutu azana tana ye, mais maintenant c'est ezali temps ya Fally Ipupa to tikela ye temps to pesa ye pe chance a profiter pe azana ye pe nano a profiter asala pe oya ye azali rival na yo bagoloire te, azali rival ya Ferregola te. Donc mutu na mutu asalaka na niveau na ye. Pour instant Fally Ipupa azali na niveau ya likolo toko boyango te. Ata alobaka ke balinganga te na mboka na ye Congo nyonso balingaka, mais non balingaka ye aza mwana Congo, azali ndeko na biso. Eloko eza wana ezalaka kaka ba rival po bozosala musala moko, rival azalaka kaka parce que balobi na kati ya vrai faux azalaka kaka. Oui ezalaka bongo na kati ya vrai ba faux bazalaka, ba vrai pe bazalaka, mais totika ye asala o musala na ye azosala bandeko. Mutu na mutu a garder bande na ye lolenge balobaka na autoroute, mutu na mutu agardaka bande na ye. Donc eza pe bongo na musala ezalaka neti kaka na musique, eza neti kaka neti sport ezali bozobeta fait de compte eza na bato équipe moko ya koganye bakopesa équipe wana coupe. Ezaka ndenge moko bozosala musique, mutu na mutu azobatre na kote na ye, mutu na mutu azokoluka na kote na ye. Ekoma eloko jalousie te, pourquoi kaka ye, pourquoi non. Mutu na mutu bapesi ye mukolo na ye, date na ye, c'est ça. Bobeta ekosila je oyo francophonie o ekosila nango et après il faut me tuna bongo ekosila nango bongo après tokosala nini. C'est ça eloko bino fu botana mituna bino. Donc nakotia bandeko na biso oyo bazoko pesa ba intervention ba mususu bazana ba TikTok ba mususu bazana na bazoko tuna bango sur makambo ba concert o sur makambo ndenge ezoleka tolanda na bino ensemble la famille oyo pe akotia ba commentaire na yebo tia ba commentaire na suka s'il vous plaît. Mais ma finga ndete na Noela TV ma finga ndete s'il vous plaît la famille botia nde ba commentaire ya malamu bokoma malamu mais bo finga te ekosala bien te. Merci tolanda. Vous avez discuté la live et vous avez mis sur la minonion, vous avez la Kinshasa pour l'organisation du prix. C'est très important pour la famille parce que pour la famille, c'est-à-dire chaque fois que les gens veulent faire ça, c'est ça être un fanatique d'un artiste musicien. C'est pourquoi moi je le dis aujourd'hui. La problème monter dans le live c'est pas important, faire le live c'est pas important. La boule à la fiction, pour la démonter sur les canaux les prix pour la boule et sur les canaux ni ça. Parce que ceux qui l'ont dit effectivement il a vrai qu'il fallait en mettre à l'existe et comme il fait la mettre à l'existe, là qui me s'habite à l'existe, tout le Congolais dit qu'il fait la programme à l'existe la semaine. Mais comment ça va se passer qu'il fallait mettre à l'existe et qu'il fait la mettre à l'existe? Moi on les cantés. Donc tout ce moment moi les salles donc plutôt très francophonie les années où les gars na stade après si les familles bakani baten na bango si de risque en fait la mission la meilleure francophonie mais la francophonie la mission fallait répéter mais omega la mission où ils allaient avec l'omega qui na stade la personne qui avait les contrats a obéi à débat remplacé par un tel comment ça veut dire on va politique faut tellement il faut une explication plus ça ça veut dire des choses il faut pas accepter vaut mieux encore tout parce que la maintenant sur la tout le monde a bien la lègue c'est moi qui parle que oui. Oui.
à fermeture. Ils ont contrat pour la salle de la. Alors, comment ça peut arriver encore à fermeture avec sécurité? Nous, ça va beaucoup. Voilà, il y a une question de tous les bien. Oui, puis que Congo, tout un pays hôte, il y a francophonie. Le Congo, nous, c'est là, le Congo, nous, c'est la professionnalité. Ce qu'on a des réponses à partir de il avait répondu avec des arrêts. Même le ministre de la Culture, lui, il a eu ma caboinate. Mais on a un organisateur, responsable d'organisation francophonie, réponse là. Ce qu'on a dit, après là, il a souvent la vidéo de Canada. Ce qu'on a mis réponse, il y a un ministre de la Culture, il a eu ma caboinate jusque-là, à ce moment-là, c'est-à-dire que Talib habitait en réalité. On l'a dit Patrick Mouy a fait ça qui réponse avec beaucoup de sujets. Mais si on l'a dit, on avait fait la vie, nous on avait parlé de nous. Patrick Mouy a un coup à faire. Nalanda qui, voilà. Après, on a dit non, mais oui, oui, quand tu as un membre de vie, oui, il a fait la prestation où il coulait quand il y a ça qui est possible, tout ce qui est maintenant, il devait dire que oui. Il avait résisté, mais on a parlé, il va encore jouer le 4. Mais les problèmes, c'est que là, on va parce que dans le Congo, tout est possible. Comment dans le Congo, on va souvent. Le Congo, on va il fallait comme ça. Dans le Congo, tout est possible. Par contre, ça, la bêtise, on va la souffrance. On va dans la permittivité. C'est. Pardon? Donc, si vous le oui, le on va avoir la mission qui est chanceux, la bêta qui est à pic 400 000 balles. Ça dit quoi? On va regarder la story de lobby. Instagram. Ah, c'est vraiment bien. Ah oui, il y a la masse côté. S'il vous plaît. Parce que je n'ai pas trop d'habitude dans ma canne à la live. C'est pourquoi on m'a dit, je ne peux pas monter la live pour la rembourser. Tout le monde comprend maintenant ma bien invité. Vraiment, je demande à tout le royaume il fallait programme à nécessité confirmer. Il y a lui à francophonie, il fallait à Obita. Même sur la Côte d'Ivoire, à Obita et puis à Osonga. Je crois que le volcan, même sous ton passé, si conservatif pour la zone. Maintenant, il y a une petite année dans la commune, il y a 5 minutes, c'est 2 minutes, où il y a fermeture, il y a francophonie. Les problèmes, c'est là. Désolé si je viens pour vous en bandeko boyoki mpona francophonie yango mpona kobeta kuna eza nango 3 minutes 2 minutes esili siko eloko bozomiboma na mpona nini mpona eloko ya 3 minutes wana obie 5 minutes bapesi bino eske eza eloko boboma na bino bandeko boboma moninga na bino kaka mpona eloko ya 3 minutes 5 minutes kaka boboma ndeko na bino non bandeko bagoloire bawario fali ipupa azali ndeko na bino bolingana ndeko na biso ata azokende ba partout abetaka miziki na ye kaka na Congo te azobeta ngo monde mobimba bazomona ye franchement totika kimotema be bandeko tosilisa après na okata parce que na on mata la live pour envoyer les gens nazo balika on va pas soutenir parce qu'on va comprendre nuit à francophonie, nager à francophonie, on va comprendre que il faut savoir que non, ça c'est autre chose. Le palais de fait c'est autre chose. Parce que on va comprendre que ça il a signé ça est nager à francophonie. Parce qu'on va comprendre que non, palais peuple existe, oui bien sûr, mais l'existe peut falloir mettre la stade parce que la là au méga là est dans la stade.
omoni baconstitution oyo ebetama na palais du peuple oyo eza organisation na agence ya biso bacongolais nde totali tobiki lokola biso rumba eza patrimoine na biso et musique accompagnera tout sport pendant baja francophonie esalama bacongolais na niveau na biso tocrée eloko moko tozwi agence oyo sélectionné baartiste proposé na baorganisateur ya francophonie ke non basali nui ya francophonie c'est-à-dire eza ondire flambe moko boye na programme wana toza na programme na biso na programme ya francophonie eza lokola motu coupe du monde ebetama na Congo après bobi na ndenge coupe du monde viki toyamba papa ebi na palais du peuple c'est-à-dire après bato so bauti bamatch tout la famille balanda Noela TV namoni na kati wana tellement ezali mulai moyen totikaka tofanda kaka wana eza te donc nakanisi boyoki ebandeli chisuka ndenge tobandaki video na biso vraiment bandeko ezali makambo ya kobundana te ezali makambo ya kofinga pe moninga te ezali makambo ya quelques minutes bobeta esila mindele bazonga donc eloko bozoko bundana kaka yango wana eloko pe bazopesa bato bakupe kuna eza nanu te bakopesa ba oyo bazosala ba sport wana nde bakozwa bakupe wana siko toyebi te soki bapesi siko Fally Ipupa ngo bakupe bapesi ye mbongo akoleka bino bokoloba nini bokoboma ye nakanisi bokateka mongongo kingu mbala moko wana ke akufa ka mbala moko lobi mosika bandeko botika tobomana te bawario na bagoloire bobomana boye te oyo eza makambo ya soni ezali makambo ya miziki ezali makambo ya soni tala ndenge bozomimemela yango ezokende nde mabe mingi vraiment botika makambo boye bakongolais botika siko toyoki kuna ke Ferregola batie sous les 6 donc Fally Ipupa déjà azogarder kaka les 6 na ye parce que batiaki déjà na contrat na ye eza les 6 siko nyonso wana ezali pourquoi po bokoka na ukwa parce que balobi ke na mboka mokonzi pe azalaka donc mutu na mutu azalaka na place na ye c'est ça ke komaka ba désordre boye babanda koloba boye babanda kofinga boye nyonso wana bozoluka kaka ba problème bandeko tozala bomoko toyoka na Fally Ipupa nazobeta sete azali ndeko na biso azali congolais azali des pères et des mères en tout cas faut tolingana tolinga ye po ekoma neti ba musicien nyonso bazalaka contre Fally Ipupa donc mais ye abato pe azalaka na akipaka kokolo alobaka na ye te akipaka na ye te ya alobaka kaka ke to avancer musala nde ekoganga musala nde ekoloba c'est ça un homme azalaka bongo musala nde tika baloba biso tozo avancer biso tokende liboso donc tozo kende kozwa o tozango posa tokende kozwa coupe tokende kozwa o tozanango posa c'est ça mobali azalaka te soki ka moke aleli moke asengi au secours boya ko edenga bo salanga boye non wana oza mobali te mobali akendaka atalaka te ata ezo yinda ata ezo simba te alobi nazo ko avancer nazo kende kaka liboso ekosimba c'est ça un homme mobala azalaka te moke awa balingi ngai te awa baboyinga boya kopesa nga edawa boya kosunga nga awa non ça oza mobali te mobali abetaka mobali alobaka ata ezo simba te na kokende kaka ekosimba c'est ça bagoloire botika kolela botika ka ba edaka bino chaque fois non bino moko bosala lenge ndeko na bino Fally Ipupa asalaka asengaka ba aide papa te alelaka papa te na mboka wana balobi balingaka ye te mais alelaka te akendaka kaka parce que azape na groupe moko oyo atia bazali fort yo pe luka pe groupe beza fort pe okokende pe liboso ozali mobali lokola ye en plus soki moninga esimbi bolobaka te kaka simbi kisi non ezali courage ezali courage na ye yango azokende liboso alors bino pe bosala pe bongo bosala pe courage wana Fally atiaka libaya ata ezo simba te atiaka kaka atiaka mutu c'est ça un homme ezalaka bongo mobala azalaka bongo mobala akimaka te ke nazokima place wana moto okota te place wana eza libulu non kende ezalaka bongo vraiment la famille nazotika bino na moi vidéo na biso to wuti ko sala po na ba musicien na biso vraiment ezo sala pasi mingi
oya kotala vidéo na biso vraiment botia ba commentaire ya bien, bo liker, bo s'abonner, surtout s'abonner, bo liker, botia ba j'aime, bo partager, ba wario, bo partager, ba gaulois pe biso nyonso tozali ensemble, tozali ba congolais, ba congolaises, tozo senga makasi tozala bomoko, tozo senga aide ya biso nyonso balobi ke ba faible, ba soutenir ba fort. Fally Ipupa ozali fort, soutenir ba faible, botika makamba koloba loba. Fally Ipupa azali vraiment muto aliboso na musique na biso aba africaine na Congo na koko loba Afrique mobimba. Fally Ipupa azali numéro 1. Wana vraiment to kosate eza penza vrai. Azobeta musique ne très bien to kosate bon dimaka muto pe na époque na ye. Vraiment na sengi na bino ba wario, bo s'abonner, bo liker, bo partager, bo aimer vidéo na biso ko sala bien et surtout ba commentaire ya ko finga te s'il vous plaît la famille. Beaucoup ba commentaire à malamu et ko sala biso bien benjir te. Benjir ezalaka faible moko, ezalaka élément moko ya ba faible. Injure ezali élément ya ba faible, bo commander ba commentaire ya malamu et ko sala biso bien la famille. Awa to finga te, to finga rapete, to kotu ko finga pete na Noela TV. Biso to pesa kaka ba conseil na place oyo moto mususu asali bien futo kumisa ye. Soki mususu asali mabe futo pesa ye courage, mais to finga te, to pesa ye courage ke kende liboso. Ndenge muninga na yo wana azosala yo po ozali capable ya kosala pe mie. C'est ça. Mutu azalaka bongo. Merci la famille nazotika bino ba pokwa malamu. Bye bye la famille.